Batate bamama kiambote toi, hein? Aboy, kolere. Où vas-tu, mon frère? Je suis la voix de Dieu. Pour y trouver quoi de bon? Pour trouver le salut. Mon frère, ma soeur, viens, suis-moi. Car les plaisirs de ce monde finiront tous, alors que la voix de Dieu est riche en bonheur. Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangeda Kuntima. Banzambe misato na ekeke ya suka kati na mpasi mokimbangu kiangani. Mama mwilu molobeli na biso totondi bino botondi. Papa loboko na yo anguya nde bateli biso poso mobimba ekomisi biso na mokolo ya lelo e mokolo na yo ya monene ya bosantu ya kopema. Toyangani esika oyo pona koluka kufa te kasi pona koluka bomoi ya seko. Surtout pour na milimo na biso pe bolamu ya nzoto. Soki toye kati na esika oyo po bandako ya Nzambe eza ebele. Po biso toponamaki epai na yo tata Molimo Santo. Po biso tondimaki kolanda yo nkolo Yesu pe tata Simon Kimbangu. Biso tobengami bakimbangiste libota na yo Nzambe. Yango wana papa eyangani biso awa tolingi tosolola pona kombo na yo. Ngai moto na ponami totompolo mbumbukutu liboke ya masumu kaka nzoka nde yo Nzambe oyokana kana masumu te banda kolimbisa ngai limbisa batata pe bamama na ngai bandeko na ngai tozwami biso nyonso kati na esika oyo yaka yo moko kita olata oyo poni na mokolo mwa lelo po ete na nzela na ngai okabola na biso oyo ya motuya tobomba tosalela po tomonela yango bolamu po suka esi eye yango wana kamba biso ebandeli kino suka na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Eloko ya liboso tolingi tosenga limemia s'il vous plaît. Biso nyonso tokendaka na nkamba toyebi attitude oyo tozalaka nango soki okomi liboso ata Molimo Santo. Esika papa pasteur avandi tomona papa pasteur te kasi tomona ata Simon Kimbangu kiangani. Topekisi na permission ata Simon Kimbangu kiangani bava et vient. Topekisi na permission comme pas Simon Kimbangu kiangani makele la bakiti s'il vous plaît pour aider concentrer comme mutu. Pour oye komi tango yo to komi ko solola na Nzambe. Soki olingi ko telema luka o telema na lolenge oyo koki ko déranger moninga te. Lelo ezali le 3 décembre. Le 3 décembre 2017. Ezali sanza ya suka na année ya transition oyo ezokotisa biso na centenaire ya Tata Molimo Santo. Ezali sanza oyo mutu na mutu face à la réflexion na kondima na ye na lobiko na ye. Ezali sanza oyo même ata na l'État, ata na bamboka, ata na ba compagnie, bato bakendaka vers l'inventaire. Ane mobimba totambolaki ndenge nini, ezalelaki ndenge nini, ba entreprise oyo eza commerciaux, bakotala basali ndenge nini, bakotisi combien, ba perdre combien. Bon, bakoluka ba stratégie ya sika po ba conquérir marché na ane oyo ezoya. Yango pe biso bandimi esengeli tosala na sanza oyo ya suka. Otambolaki ndenge nini na mbula oyo mobimba. Batata na ngai na bamama na ngai ntango mosusu soki balobi kingandi yo moto koteya omoni makanisi komi ebele na koteya nini nini oyo nanu bateyi biso te. Nini
oyo bayebisi biso te. Pona lingomba oyo tozali. Pona kibondimi, bandimi oyo biso tozali. Eloko nini tata Simon Kimbangu Kiangani alobi te soki ye kaka nanu tokutanga kutu biso bate ya mike te. Nyonso Nzambe asa yebisi biso. Ndenge tovandi toza wana na mitema toyebi nyonso. Toyebi mibeko na ye. Toyebi ba interdiction église. Toyebi nini esengeli tosala. Toyebi rôle na biso na mokili. Toyebi même soki passe eza na mokili lelo pona nini. Et puis toyebi soki passe esila tokosala nini. Toyebi yango batata na ba mama. Nani akotombola mosape alobaki ya yebi te. Ah, loba peut-être moto wana koti église Kimbangi seka na miniti oyo nde toloba boye. Peut-être ye. Mais on soupe attendre ko yoka na sangwa yoka kipe. Bison sonde to fandi boto yebi. Na Bible on nyonso se pesa meli biso. Bison de toza awa lelo na paroisse Saint-Denis toza ba représentant ya église Kimbangiste Mobimba. Na awa na paroisse na biso. Mokanda na biso ya nzembo totangi Yawe Nzambe mokeli mokonzi ya bikeke nyonso alobi na biso liboso toloba likambo ya sika toloba likambo kala. Bakoko na biso batambolaki koko David, bakoko Moïse, bakoko Asafa, bakoko Salomo, bango nde mutu bakomaki banzembo oyo totangi na Bible. Tango bazalaki koyemba banzembo wana, ezalaki kaka koyemba po bayemba te. Banzembo wana ezalaki mabondeli. Ezalaki lolenge na bango ya kosenga na Nzambe. Ezalaki lolenge na bango ya kolela na Nzambe na tango ya pasi. Ezalaki lolenge na bango ya kokumisa Nzambe soka saleli bango bolamu. Ezalaki lolenge na bango ya kopesa Nzambe merci. Ezalaki lolenge na bango ya kosenga oyo nyonso bazalaki nango posa na mitema epa ya Nzambe. E oyo banzembo bazalaki koyemba ezalaki kouta solo penza na kati ya mitema na bango. Soki tolobi toloba ya sika biso nyonso awa toyembi. Est-ce que banzembo wana biso toyembi eza na mitema na biso e wuti na mitema na biso topoka ba yebusi biso na chorale tozo yemba kala kwa bachaku. Chorale CPK yembi, chorale Koreki yembi, chorale GTK to yembi, chorale dirigeant to yembi, ba message moko eza trop frappant. Chorale dirigeant lobi Nzambe oyo biso to sambelaka. Nzambe oyo biso to kumisaka. Nzambe oyo biso to yembelaka. Nzambe tata molimo santo. To yemba na esengo pona kokumisa Kimbangu ya solo to yembi yango. Ya solo peza ndengwana. Siko na biso ba yembi. Est-ce que wuti penda na mitema na biso e? Chorale GTK ya yembi. Bizaleli ya bana ya Nzambe ekomona na polele. Bisaleli ya bana ya Satana ekomona na polele. Moto na misala pe na etamboli na ye. Est-ce que tozo yemba kaka po toyekola ki tosalaki répétition to toyebi makambo tozo yemba? Po biso moto koma bata ba confusion to koma komibwakela bambwakela so baninga ba yembi nzembo okutu ba yembela ebiso. Ba yembela ebiso. So ko yemba nzembo kanti to yembela bango ti. Bango wana eza likambo ya bango te, eza likambo ya biso te, eza likambo ya yende, ya ngai te, eza likambo na biso nyonso ndenge tozawa. Nani akokamata liboko na ye oyo aloba mosapi oyo nga na lingaka ngo te ale kata ngo bwaka tikelanga kaka oyo. Omoni ba erreur biso bandimi tozosala. Chorale CPK yembi aleli na kati ya nzembo. Nkolo, tata mokili, motondi na mabepo na nini? Tata osundoli biso boye. Solo poto zangi botosi. Est-ce que nzembo wana ekosi? Ba oyo bazaki koyemba na tango kala. Ba yemba ki na elikya, na kondima,
nakati na mitema na bango soki pona kokumisa bazalaki kokumisa ndenge esengeli soki pona kolela bazalaki kosopa mitema na bango penza mokanda ya de roi ebeteli biso lisolo ya mokonzi Hizikia tellement azangaki nayebi te mwana na français bolimbisa ngai français mingi eza penza te azangaki komibatela donc azalaki na secret te moninga na ye ya mboka mosusu aye kotala ye ale afongoli ndako na ye nyonso kolakisa babomengo na ye tala oyo ya ngai boye tala oyo ya ngai boye tala kutu oyo nzambe asiliki ayebisi prophète Esaïe kende koyebisa Hizikia wana nakoboma ye nakobwakela ye maladi po ayebi komibomba te ayebi te ke moto azosala bongo monguna na ye nde ye wana azoteka mpona nyonso ya ndako bakoya kosala ye mabe avant basala ye mabe nga moko na koboma ye Hizikia ayokaki makambo wana alalaki na mabele akataki bilamba na ye mokanda mosanto ezoloba lokola alelaki na kati ya solo mpe na sembo na motema na ye libondeli na ye eyokanaki na nzambe prophète Esaïe amibimelaki kutu na lopango na ye te nzambe alobi kende koyebisa mwana na ngai nayoki kolela na ye nalimbisi ye nakobakisela ye susu bambula ebongo biso ntango tozoyemba banzembo tozoyemba kaka po tomesana po eza rituel ya lingomba toyebi sansa eloko tozosala yango wana na mokanda oyo ya biso totangi lelo na chapitre 24 verset 14 balobi na biso totia elikya na nzambe penza mokanda oyo kutu ya lingala eleki kitoko makasi soki tokoki kobandela mwa ndambo soki bokopermettre ngai totia elikya penza na nzambe totalela ye zala makasi balobi tozala makasi penza totalela kaka nzambe sikoyo yo ndeko na ngai otalelaka kaka nani Somme 27 tia elikya na Yahweh zala molende ya solo tia elikya na Yahweh sala makasi eske biso totiaka elikya na tata si mokimba okiangani na monoko tokoloba ngo oui tokoloba ngo na monoko mais est-ce que vraiment ya solo batata na bamama ndenge tolobi na ebandeli eza ntango ya réflexion eza susu ntango ya kotala paster te eza susu ntango ya kotala kingandi te okingandi motu okingandi kutu oye kutu somo na grandeur ya likambo ezo ya liboso tozomona yango te tozokoka komesure yango te tozaka nano na kati ya bafitilité motuna kaka tokokenda yango na nzembo bandeko bayembaki nzembo bayembaki yango penza na elikya na mitema na kondima soki afukami aza na ferme conviction ke nzambe azoyoka ngai ebongo yo na ngai kimbangisi te ata kutu bana ya Israeli bateyamaki lokola ngai na yo te na mokanda ya mobeko batata na bamama eloko nini lisusu tokoloba mpona mobeko na nzambe eloko nini mibeko eza elamba mibeko eza mungwa mibeko eza nzela mibeko eza elikya mibeko eza nguya mibeko topesi yango bakombo na bakombo na bakombo na bakombo et à la fin décision nini tozwi mpona mibeko ya nzambe décision nini tozwi kino moi mwa lelo nzambe azonyonga kaka mpona biso bandimi message ya mardi ya tata molimo santo toyokaki yango biso nyonso baoyo toza na bawhatsapp nzambe sikoyo akomi na kanda ya makasi nzambe akomi na kanda ya makasi kanda wana mpona banani mpona yo na ngai oyo katovandi awa
tozo mona na lokwa tolingi nzambe biso ye yotoye mais oyo tozo ya kosala awa eza oyo nzambe azolinga te na papa Serge na mama Fifi na ngai tolalaka ndako moko te tokutanaki mpe na semaine te peut-être na ba répétition na la briche tomonanaki topesani bambote tolekani mais na makambo mama alobi na libondeli na makambo papa alobi na libondeli na matei na ngai okanisa nde toyokanaki mpona nini tozokosa nzambe batata na bamama mpona nini tongi tosilisa nzambe mayele eloko mpe kute kosalama nango te batata na bamama eloko moko kaka tokomituna question koko Abraham asalaki boyokani na tata nzambe na nsima ya boyokani na ye na tata nzambe koko Abraham asalaki preuve ya négligence mpona négligence wana pasi eyaki 430 ans nzambe ayoki mawa akundoli Moïse alobi kende kobimisa bango ata kobongo me bimisa bango yelanga bango na bongiseli bango mboka ya kitoko kasi avant bakota na mboka nanga sokola bango bana Israël baboyi biso bato totombokaka kaka mpona likambo oyo tokomonela bolamu papa atuni question na maloba na ye ya mardi mokati mbila soki akwei na ntongo eza mpona nini po apesa biso mayele me mpona nini tozozwa kaka mayele te mpona nini tozozwa kaka mayele te batata na bamama mpona nini tozozwa mayele te nini ezopekisa biso tozwa mayele nini ezopekisa yo linga na yo nzambe na motema na yo mobima otosa na yo ye osepelisa na yo ye nini ezokanga yo nzela nini ezokanga biso nzela tosepeli na biso nzambe aniongaka ntango nyonso nzambe konionga na konionga soki nazongisi naza na une bonne mémoire ekokozala depuis tobandi 2000 l'an 2000 oyo bamessage ya pasi moki mankiangani ezali kaka na contexte moko tozoyokana te tozobundana tozowelana boyokani eza te soki nakosi moto moko abonga abenganga na pembeni alobaki okosi bokozanga nkembo mpona biloko ya mikie ndeko na biso ya jeune awa alobi biloko wana na mabondeli awa tozalaki esika moko te bana na ngai bisengo ezali nzambe alingi biso boza libota na nzambe me bokeba bozokosama papa akomi ntina nivo ya koloba banguba ya malamu ekokende na baposo eske tomitunaka mituna eske tosalaka bareflexion yango ngani nalobaka ay mosusu na telemi afali permission moko ezalaka tobenga ta moto papa kingani yakopesa biso na réponse na lelo boy po euta nanu na mitema na biso moko po soki tovandi ka boye toyebi te eske tozokomprendre to tozokomprendre te lilobo oyo papa alobi mingi bakokende na baposo banguba ya malamu me bokokende na baposo eske yo tomitiaka nanu na maloba ya papa ke ntango papa azoloba likambo na likambo papa alobi nga na kozala wana sikoyo mpona bima esika wana fona sa ndenge nini bana na ngai bokeba basali ya mabe baza na kati ya lingomba bazoteya mabe ya mabe mpona kobungisa bandimi yo elobeli ate eloko te na motu papa akei ntina profondeur alobi bokeba likambo nyonso okoyoka babengi oyaka tosala bo kondima bindimela te kanisa nanu soki likambo wana eza ya malamu sala soki eza ya malamu te kosala na yo te oyo totangi eza mokanda ya nzambe maloba eza na kati eza ya nzambe kasi bato nde moto bakongaki yango bato bazalaki na ntango wana bato bazalaki na nkolo yesu
bato oyo bavivaki, ils ont vécu l'expérience ya kozala mondimi. Ba moment fort na ba moment de douleur na bango bavivaki, tout ce qu'ils ont vécu. Batikaki oyo po biso bato tokoya komata nzeta mbila na pokwa tozwa mayele, mais rien à faire. Si lelo eloko ni ezolakisa ke tozosala eloko te po Nzambe azonyonga kaka. Nzambe azonyonga kaka. Siko tokobanda oloba pena bakri awa oye papa simoki bokengani ye kaka yadi kaka. Tokosa nani? Tokosa Nzambe. Batata na ba mama. Mibeko epesamelaki bana Israel. Bakokaki na bango yango te. Oyebi loni bana Israel, pona ni bana Israel bakoka ya mibeko te, baposa na bango. Mobali moko basi 5. Ekobo kaka, papa lobi yango wana libondeli. Ekobo, soko lobeli kama ekobo. Wani wolobeli ekobo. Yo kutu, ese yo okoka. Nzamba tuni biso question. Pona nini tozozwa kaka mayele te? Pona nini tozozwa kaka mayele te? Elengi ya konga mukie. Ekozangisa bokonza likolo nyonso bomengo Nzambe abongisela yo. Ekobo kaka. Pona lokosa ki ekobo, otiki mwasi na yo komko kolandaka basi ya bato. Kimoyibi kaka, yo soko sali magu ite oyo kaka bien te. Lokuta kaka, yo il faut kose la kompa montu kaka. Yo koko supporter bato mibale bayokana te, il faut luka kaka n'importe quoi, kotsa na kati kuna po bato na bapanzana. Après yo yoki bien. Batata na ba mama. Iloko yo yango ka bana Israël bakwelaki. Yango ka bakati mbila tongo bakwelaki. Batata na ba mama. Toko fongola parenthèse ya mokie na esika wana. Na bandako na biso tango towutaka na bandako po toya na ndako ya Nzambe. Na elateli na biso. Na ezaleli na biso batata, na biso ba mama, na biso bana. Bon, c'est vrai que yebi ke awa siko mwana komi na 18 ans, abimi na ye, akomi epa na ye et tout, mais papa Dienge dalobaki na mukanda ya komelaki ba mama, ata mwana komi tata mobimba, abimi mandefu, ata komi président de la République, te ya ye kaka mwana wana. Pour mukolo akokufa soki mwana wana esambiselo abiki te akofunda yo mama na ngana tata na nga bateyaki nga te. Donc yo moboti po olongwa na niongo il faut te ya kaka mwana wana aganga aloba français lokola mai mais yo moboti te ya mwana. Est-ce que biso toteyanaka avant tobima na bandako? Donc papa yo moko olingaka mama alataka nde wana ayaka bongo na ndako ya Nzambe yo moko osepelaka bongo. Papa yo moko lingaka mama sopa ebela ba meshi po lokola toza na mboka mindele mwasi no fa kokana lokola mondele. Mama yo moko lingaka mobali na yo alataka bilambe kanga nzoto aye na ona ndako Nzambe. Yo moko sepelaka to mwana na yo alataka ba jipe mikuse poazo lekaka liposo ya bato yo moko zoyoka bien. Tango mwana na yo mobali alataka bilambe zwi likolo nyonso zomona likolo yango. Liboko yango. Donc yo moko yoka bien. Tango yo zoyoka bien. Tata molimo so atoyoka ni. Tokangi na biso parenthèse wana. Na mibeko eloko tokobetela sente lelo. Kozala na banzambe mosusu te. Liboso ya tata Simoki Mbangu kiangai. Tosi toyoka ngo déjà. Toyebi na biso pe ba phrase wana, ba refrain wana toyebi yango. Mais kaka nde motuna ya tata Simoki Mbangu kiangai. Eloko nini ezopesa biso ete tozwa mayele te bandeko na ngai. Soki Nzambe akomi koloba akomi na kanda. Banani bapesi Nzambe kanda. Et d'abord tomituna na po mutu akoma na kanda. Mutu alingaka mutu mingi batata na ba mama na mabali. Ata na kiboka maradi. Ata na kibondeko. Olingaka ndeko na yo wana mingi, mais kikunde kwa sali eloko moko ya pasi oza kozela te. Ebandaka liboso na susi. Ndeko na nga penza na nzela ka motema boye. Pona ni asalinga boye.
Nandima qui te fallait mon tout ça ça là mais il était. Bon, au canis n'est pas changer. L'obé a sali mon sous. Ah, azu ça là ka boy pona nini. Souci longwe et comment mawa. Ou comme koyoka mawa dans mon soke ko luka mon toi mais pona nini ozo ça va agangeli yo. L'obé comme on a sali son mon sous. Nde yaka kokomisa mutu na etape ya kanda eza etape asuka donc mutu asupporte alembi atondi akoki su te bakatana bamama tomituna question nzambe mosusu eza nani nzambe mosusu eza nini eloko nyonso oyo ozosepela kosala oyo ezopesa nzambe mawa nzambe mosusu ye wana koloba teke nga naza na nga ndoki te ngai kutu te bakota barelo mabe mpona kopanza bandimi ngai nazalaka te ngai kutu po wi likambo te mais oyo oyokangami nango oyo ozosala oyo nzambe azosepela nango te maloba papa simokimba mokiangani alobi baradar ya tata molimo santo eza partout eyokaka nyonso emonaka nyonso mpe erapportaka ye nyonso oyo nyonso tozoloba mpona misala na Yerusalemu oyo nyonso tozoloba mpona lingomba oyo nyonso tozokanga na bagroupe mpona kotia désordre ezalaka kaka papa alobi ntimbo ya lelo bozaka na kati ya koswana yango wana meme na bagroupe na bino moyen kimi ezali te moyen kimi eza te tozaka na kati ya kowelana eloko mpe kowelaka na yebi mpe te kobunda kaka bino koswana kaka bino papa simokimba mokiangani alobi mpona nini accident esalamaki na 1989 accident esalamaki mpona nini kaka na bandimi na ye bakotaki na bareunion mabe mpona kobebisa lingomba oyo ekufa mpo lingomba oyo ezala te sikoyo tomituna question yo na ngai eske lelo kote bakokanga bagroupe mabe bazokota bareunion mabe mpona kobebisa neti paroisse ekeye liboso te neti na bagroupe tosala mosala ya malamu te mpo nzambe azwa lokumu yo oza na bareunion wana te ngai naza na bareunion wana te sikoyo naza pour qui naza mpona kopesa nzambe esengo to mpona kopesa nzambe kanda mpo nzambe abebisa mpo biso oso tozangela tata mama maloba kaka oyo obimisaka soki yo ofongoli monoko oza kutata na maloba malamu te mpona kobenda baninga ke baninga botika nde wana tala boya kaka boya oyekuta saliko oyebi ata koboma moto te yo soki moto epeli yokomona essence yokomona mazout yokomona petrole eyinda kaka mpo biso nyonso tozangela batata na bamama toyaka kosambela ata simokimba mokiangani to toyaka kosambela nzambe mosusu po soki timo ya lelo nzambe aza kaka na badiscours ya mawa boye oyo ekomokoma na kanda sor na biso ekozala nini batata na ngai bamama na ngai tokokenda biso mosika te po matei ya sika toza nango te matei nyonso toyebi yango ti tofandi nde tofandi boye biso nyonso toyebani mutu na mutu amiyebi eza lisu ntango akobondela mutu te ke pardon totika mabeko tosala malamu nzambe alingi biso nzambe kutu ye aza sokuna te alobi na biso mpo tokitisa kanda ya nzambe totonga Yerusalemi sikoyo Yerusalemi yango ozotongela ngo ndenge nini soki babengi bato batia mbongo na tinzani yo ke osalisaka inono kuna soki balobi toya na mbongo topesa biso kutu okankamba maloba wana yango na 1961 mokonzi ya leta papa Mwanda Vital ayaka na nkamba ya Yerusalemi koya kotia libanga mpona kotonia nkamba etongamaka te temple na biso wana mbele na 1961 nde elinga kobanda kosalema ndeti toyaka komona ba 1975 wana tonga tosala makambo mosusu yango toyokaka retard ya 10 ans siko maloba wana yo nanga lelo toza nango to toza nango te
totika kovanda kimia boye. Totika kovanda kimia okanza tozo yoka okanza neti eloko asika toyoka me eloko asika ezate. Tokota na mitema na biso to pindola bambuma ya mabe batata na bamama. Oyo nyonso aza na posa kobika ya solo penza. Soki nazaki na permission na ngai na tuna mutuna totombola misapi biso nyonso oyo toza bana basi mokimbangu toza na posa tobika totombola misapi pona nzambe na likolo azala témoin. Soki toza na posa tobika batata na bamama pona nini tozopesa nzambe mawa kutu te, tozopesa nzambe susi kutu te, me tokomi kopesa nzambe kanda. Biso nyonso tozolela pasi na mokili oyo abosani sekele ya pasi na mokili ndenge tovandi awa nani. Makambo nyonso nkolo Yesu alakaki. Papa Simon Kimbangu Kiangani asili sese na mai ete alobaki bayekoli batunaki ekolo makambo nyonso ozoloba ekomona na ntango nini, na ntango oyo to na ntango nini abi na ntango ya suka. Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi ntango oyo nkolo Yesu alobaki, tango oyo tata Simon Kimbangu alobaki, tango oyo bamvwana misato balobaki yango oyo ekoki tokomi na suka. Siko tolingi papa aloba ni asala eloko ni po to comprendre ke tokomi na suka po to mbongwana. Tolingi événement batata na bamama bo songo emona na mitema na biso totika na biso bilateli mabe baloba mabe misala ya mabe kokanga kotia ba désordre na kati ba mouvement kozanga botosi na lingomba kozanga botosi na paroisse toyoka likambo uti na nkamba ifo tosambisa ngo toyoka mokande uti na nkamba ifo tosambisa ngo avant tondima ifo tondima na totuna na mkingandi alobi nini eutaki wapi ebandaki ndenge nini ezalaki ndenge nini nyonso wana eza ba distraction. Tozokumisa ta Simon Kimbangu Kiangani te batata na bamama toza na posa ya matei oyo tozokumisa Saint-Denis motema papa bilombe ya papa ouais mais matei oyo ekobongola mitema na biso tolingi yango te. Moto soka alobi likambo yekutu po aloba po ani alobaki bongo yekutu po ani asalaki bongo kasi okozala elombe ya papa ndenge nini soko ozosepelisa papa te, okozala elombe ya papa ndenge nini soko ozopesa nzambe kanda na ezaleli na yo. Batata na bamama ndenge tozalaki koloba oyo mokanda oyo bato bakomaki, kasi biso lelo ndenge moko nzambe alobi ete toloba ya kala toloba ya sika. Biso lelo tata Simon Kimbangu Kiangani azali koloba alembi pete lelo mokolo ayenga akoloba lisusu avant tolala ba message tokozwa ngo lobi akoloba mardi akoloba mokolo nyonso tata Molimo Santo aza koloba ebongo biso bato azolobelela makambo azoteya tozotia wapi. Est-ce que ba conflit esili biso nde toza? Est-ce que yo oza na rancœur te na moninga na motema? Est-ce que yo oza na kuti te okangela moninga na motema? Tobongola bizaleli na biso batata na bamama tososola posa ya nzambe. Posa ya nzambe eza bakonflit na biso wana te. Posa ya nzambe eza biloko oyo oza nango na kati ya motema te. Tozosala masumu na nko. Oyebi ke na lingomba na biso kosala ekobo eza lisumu. Oza na ndako na yo obengi ta petite copine osali ekobo kimia dimanche po ye na ndaka nzambe. Oza na ndako na yo babengi yo na telefone alo yaka na moza mwasi ya libala otikali kotika mobali oke yo osali ekobo no na kimia. Samedi na répétition ye oyo okuta kaka baloba likambo yo moto liboso kotomboka. Ovai na ndako na ona kimia babengi yo kesala kopa moyibi oke kobeti kopa moyibi encore eza na français oyeba na ngo te. Dimanche po yo kotia mbongo na tintani. Biloko wana tozosala wana yango nzambe alingi te. Yango ezopesa nzambe mawa moye tozala na Molimo Santo elongo eza te. Moye Molimo Santo atambola na biso eza te. Po lingomba oyo eza ya molimo liboso osala likambo awa po esimba il faut ozala na connexion spirituelle. Biloko nyonso toyebi yango te eloko asika eza te. Tozososola tata Molimo Santo te. Papa na kola jete ki bo pesa biso nzembo soki moyen ezali tata Simon Kimbangu imwanda velela
Kasi bamvuidi kabeti kumvisa ko. Soki moyen ezali kopesa biso nzembo wana. Tozososola nzambe na biso te. Makambo oyo bazopesa biso mpo tomonela bolamu. Tozokomisa ngo lokola minduki tobunda na biso na biso. Nzambe aza na posa ya biso nyonso ndenge toza awa. Biso kaka motu nde tosala effort mpo toyokana. Batata na bamama. Batata na bamama. Nayebi te soki moyen eza te mpo na nzembo wana. Nabandi tokoyoka nzembo ate eza namona Kikongo. Papa mwa ngonga mokuse kaka ya mukie kaka boye toyoka kaka maloba wana eza na nzembo wana. Po tokomi moyen toyeba na eza te. Posa ya Nzambe tozokoka kososola ngo te. Tozoyoka pa oyo tata Simon Kimbangu ayela. Soki tozalaki na bososoli ndele mobulu nyonso ezoleka na Lingomba nde eza te. Mudikundu mpaka tembe koswana ndele ezali te. Kasi liboso tozokende mupepe moko ya monene koya ekomema baoyo nyonso bazotiolisa tata Molimo Santo. Motuna tokokende na yango na ezaleli na yo ndenge yozali ndenge tolobaki na psaume ete tia elikia na tata Simon Kimbangu. Est-ce que yo tiaka elikia na tata Simon Kimbangu na ezaleli nini? Na ezaleli nini? Ozoko tiolisa tata Simon Kimbangu kiangani na nyonso. Est-ce que côté nyonso yo ozalaka na libanda oza conforme na oyo ya tata Simon Kimbangu kiangani? Toyokaka ba témoignage na tipka biso nso toyokaka mokuna na Kinshasa mama moko ayaka na ndaka nzamba ba mama akima Lingomba yaka sute mekimbangiste ba meshi ya ye ba senge bilamba mabe na bwenze wana tipka moni Elise wana ya viezo ya ko ekate mutu amoni mama mwila ya nanguni ya memi likolo mama mwila lobi fale na tika yo ko ya kuna okufa mais soki na bikisi opo yoke kote ya ba mama na ngai kolata na kitambala te na bandako kolata ba sengle kolata na awa balobaka maillot de corps na ndako mpona nini mpo molungi mpo nini boyokisaka ngai mama na bino soni na kobikisa yo na kobamba yo kuna na ravin wana ozomona okende kokweya okozwa pasi okolonga mbango okokota hôpital okowumela me kino mokolo okobima na hôpital okokende pa bamama okokende otémoigne bizaleli na biso batata na bamama yango wana moye Molimo Santo azala elongo na biso eza te mpo tosala mosala na ye mpena ndenge Nzambe alingi ntina ya Lingomba oyo batata na bamama kobanda na koko na biso Adam na Eve kobanda Nzambe ndenge alobi na mokanda ndenge asalaki mokili asali koko na biso Adam na Eve basumuki abengani bango Noé aye toyebi papa Simon Kimbangu kiangani alobeli likambo wana na kamba na mboka Kinshasa Noa mituna etuna mikuna Noa aleki bakoko Abraham aleki bana Israël baleki nkolo Yesu aye aleki tata Simon Kimbangu aye mais avant maman Kimpavita ayaki alobi tata Simon Kimbangu aye na 1921 na 1951 kangami akei na 1959 mama Mwilu alobi bana botikanaki ekolela kaka na 59 wana yango yo feti tozokende ya bana jeteki Lingomba ezwi bosomi tango Lingomba ezwi bosomi accident ya bana oyo yekoya ya jeteki kaka na 1989 wana na 1988 na 89 soirée spirituelle efongwami papa alobi na biso makambo ebandi na 1961 libanga etiami temple etongami te na 71 tomeli communion ya liboso na 75 misala na 76 pardon misala ya nkamba ebandi na 81 esili na 91 papa Diangenda bengisi ba savant ko baya komona Lingomba ya Molimo Santo oyo etongami ekiti na se na mokili na 2001 tolobi papa Simon Kimbangu Molimo Santo kolo Yesu papa Dialungana
Na 2006, Papa Simon Kimbangu Kiangali a sali si conférence ya munene. Na mutam tolobi kolo yesu Papa Dialungana. Tokomi tu na question Papa Dialungana za Dialungana ayeko kokisa bilaka. Bilaka ni ayeko kokisa. Papa Dialungana Kiangali ayeko kokisa bilaka ya Tata Simon Kimbangu. Azalaki ayesi koyo pona kosukisa. Donc depuis 2002 Papa Simon Kimbangu Kiangali comment qui moko zabule to sito contaki na bilaka. Papa Simon Kimbangu Kiangali ayaki po ate ya susute. Kasi lokola continuation na position de faiblesse. Il faut la musabiso passer à la pakinda yete. Yambalo balingi perdite. Na 2006 to sali conférence. Na 2009 maman Mouilo amati na kamba Yerusalemi. Banzembo ezwa makibison soto yebi. Na 2011 deuxième conférence internationale. Kaka na 2011 wana Tata Simon Kimbangu abimi na boloko. Na 2014 to bandi ba centenaire. Lelo le 3 décembre 2017. 2017 ezalaki année à transition. Poto longa na centenaire ya Nkolo Yesu. Poto kota na centenaire a Molimo Santu. Yango wana papa lobito tonga mise nde sangisi makambo nyonso. Yango azoloba totonga Yerusalemi po mokili elingi ya kuna. Baya koyeba ete Nzambe azali. Siko biso bato Nzambe azotiela motema. Tozopesa Nzambe mawa, tozopesa Nzambe kanda. Est-ce que toyaka kokumisa Papa Simon Kimbangu Kiangali? Totoyelaka Nzambe mosusu, tozwi kaka zaka bato Papa Simon Kimbangu Kiangali tozipi. Poso tozo continuer koswana, kobunda, kosekerele, c'est que tozo kumisa Papa Simon Kimbangu Kiangali te. Mais batata na ba mama Papa Simon Kimbangu Kiangali satana otika la kolonga ya ta mokolo moko te. Alonga yete, alongi yete. Akotika la kolonga ete. Madame to bongo la bizaleli. Yango mukanda na biso totangi lobi na biso ete. Bana. Soki molongoli makolo na nzela na ngai. Soki bo pesinga mokongo boke osale la banzambe mosusu. Bolamu nyonso na saleli bino na kobosa nango na kobebisa bino. Batata na ba mama. Nzamba aseka kana biso kasi tango bongo la gelongi ko kanzate po yo koza kana poto soko ke na ngambo memeli papa ba montre ba parfum soki ba veste so ba nini o wana nyonso Nzamba za kana oposa te. Nzamba za na poso za na malamu na muninga na yo ko kende kuna nkamba te ka muninga no awa luka ka elamba malili pesa muninga somba te luka kolia kabela muninga me loko la peto kote na biso na koyina na okolia luka muninga nde nini kaka obo solola kana ye ka ande mutu malamu pona yo obo solola kana te ba demo kutu bien batata na ba mama kolo yeso atuna ki mutuna eloko nini ya spécial yo zo sala soko linga kaka o solola kaka na oyo linga ka opesa kaka mbote pa obo solola kana ye eza spécialité po bana satana pe basaka bongo mais na mwana Nzambe eloko eza spécial. Muto solo la kan oya alinga ngayote yo lingaye. Muto ya pesa bombo tete yo pesa embote. Ko sala ngote poke no chola ena sima. Sala ngopo Nzambe azwa lokumu. Na lolengi wana poko te ya muninga mususu. Umuni ku. Bantu bakaza mabe. Tukazani mabe teta apesi biso mbote. Umuni ikamwana kutezaki no confia pam. Boyoka yekota kate ekomi kokota. Nzambe azana posa to lingana. To pesa Nzambe tango te abebisa biso batata na ba mama. To zongela nzela na biso ya bolamu. To vanda elongo. To tia boyokani papa alobi na libondeli awa. Boyokani nyonso ekobandaka na mutu akosala premier pas. Nani akosala premier pas po tosenga na bolimbisi. Po soki koyina na eza makasi boye. Po tosala ni pe mabe mingi awa. To yebani wuta to yebani na bamabe na biso yango na ta batie muninga moye yo to sa yeza te po ana yebi eti to kuta na kana yekututi yekutute batia mutu mususu Valère ata Simon Kimbangu Kiangali olongoli yango okomi kotala kaka mabe oyo yebi kati ya mutu wana me nzoka ndelo ko tozo bosana même ata na munoko wa Satana Nzamba kokotia pe liloba kuna soki yo yoki na yoka kondimi obongani
Popo nazali mokomi munene ya bana tata Nzambe. Nani akokaya kondima ke Paul akoko koma mosakoli ya monene nde wana. Tokeba. Tokomi na tango suka. Tokomi na suka. Nzambe alobi papa simoki monkenga nya alobi soki bino bozo kosala ka mabe. Mabe o bino bozo sala. Ezo monana, me oyo Nzambe abongisi. Nani ayebi? Eloko ekobikisa biso bolingo mibeko na misala. Tala trepie oyo ndenge telemi. Tolingi bolingo te. Tolingi mibeko te. Biso kaka misala. Misala eza mabe te. Me misala na bolingo na mibeko eza lokola trepie oyo. Soki lelo papa cameraman alobi tolongo agumba makolo nyonso mibale wana tika kali kolo moko oyo. Est-ce que kotelema? Ba question ya ngai ba réponse ya biso na sa mitema. Est-ce que kotelema? Nzembo elobi bokeba banananga satana abongwani lokola Nzambe ya solo nzokande Nzambe ya lokuta mingi basili babungisi nzela ya Nzambe ya solo bamipesi na mabunga ya satana boni botiki te kindoki pe lokuta ekobokoswa na bitumba bobosani bolingo mibeko pe misala elingaka bolingo mibeko mizala esika moko elonga po ete emonana okoki kokangama kaka na misala te ke tosala kaka aka na misala kaka papa kokomprendre batata na bamama nani ayebi makambo ekozala kuna po oyeba soki ozala na confirmation ke papa kokomprendre soki ezalaki papa kokomprendre nde Nzambe aza na kanda ndenge akomikoloba. Est-ce que Yerusalemi tozotonga te? Nzambe ye moko azoreconnaître ke Yerusalemi tozotonga yango. Kasi na lolenge nini? Tolongola makolo na biso na banzambe mosusu avant ke tata Molimo Santo azwa décision ya kobebisa biso. Tozonga na makolo na ye. Tobongisa etamboli na biso batata na ngai na bamama na ngai. Ndenge nga nalobaka tango nyonso na Matei toza libota ya Nzambe. Toza le peuple le plus précieux de Dieu. Et pas na biso nde Nzambe azoko utiliser biso poto ke ndo tia kinye esika ezoko ndungwa na kuna. Sikoyo na ba position toza nango akosangisa na biso akobebisa biso akobosa na ke toza libota na ye. Akolokota ne mabanga akolokota ne matiti akomisi yango bato basaleli ye. Tozongela Nzambe na biso pendant qu'il a encore temps. To profiter na mwata na biso ya mokiro totikali nango tosala bolamu po tobika na biso ya solo na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Totema kombo. Tusama. Mokumbase ye mwana ya Tata Mwana velela. Seje towe na mazulu bika mkumba kwa yazituswa bika kifumu kya kukiza. Bika luzulolwa kuwavanga mavantoto bonso kuzulu mpe. Jako eto kwa lumbu kalumbu tuvane lumbu eki. Utu yambu dida mfuka zeto bonso bento petu yambu didi batuvuidi mfuka. Ututwala ni mpuku munoko kanchi ututani na mokwa yambi kadikia kukifumu yengolo yenkembo yamvu yamvu mukumbase ye mwana etata mwanda velela. Amen. Tulombele mkunga. Nakebisa kabino bobo wana wete bozala mwina abana nabelela kaningi bobo to sabino nebolingite abana nakebisa kabino bobo